Sango, kasi baboti baya bayebi ngai te, oya ngambo na nga bayebi yo. Conversation ebekaki na année 83, nga nazalaki te, oh. Tango ozongaki, okumbelaki nga sango na mapeka, nzoka makanisi manso etikalaki na molema, oh. Ayo yo molema, ayo yo mabazo, ayo yo molema, ayo yo mabazo. Esika natikala ndako ya mawa, ntango nyonso koyoka kaka basango, motema ekoma kokondo misa bongo, nzoto ekoma kokondo. Sembo na yo, sembo na yo, akei iye iye mama. Nalulaki yo engai moko ete yokangisa foto yo na mere nanga, osolola deja yo na mbula mambo. Isi ekoma nango ndako ya lifelo, baidolozi kutu nga na bangaka lisusu te. Mama, ayo mwana mombele, ayo mwana bateke, ayo mwana mombele, ayo mwana bateke. Inera tongo ya promenade, inera après-midi ya promenade. Réclamation, ah, réclamation. Komona wapi pesa kelela. Hitler aregnaka na epoke na ye, mpona sisa tomba na ndenge na ye. Okonga yema sololaka na Stanley. Roi Makoko ye na Braza. Kinshasa Braza ezali mboka moko, kaka ebale nde kabola biso. Baka ya sepa mbata ete, baka ya kinio mpona mikioko, baka ya sepa mbata ete, baka ya kinio mbata mikioko. Mobali aluli yo, seka kaka, yebisa ye asombela yo le ciel, nsima oloba ozala mama ye. Kas Kamutu Lekulu, DJ Dollar. Baka ya sepa mbota toele, baka ya kinyo mbota mikyomo, baka ya sepa mbota toele, baka ya kinyo mbota mikyomo, baka ya sepa mbota toele, baka ya kinyo mbota mikyomo, baka ya sepa mbota toele, baka ya kinyo mbota mikyomo. Merci, c'est bon, merci. C'est bon, très bien. Je suis bien. Ok, donc Mpona lelo. En direct de répétition ya Balanga Nzembo, ndenge bozali komona na mopanzi. Donc makambo échange, j'ai échangé. Donc bakolo mindule baye, donc ngonga ebeti, bobongama le 17 mai, boza na choix te, il faut bozala. Toujours donc na pointe. Na mopanzi kulutu nalakisi mosapi, alimbisa. Avec DJ Voilà, Dollar. donc voilà Baza na quoi. biso bazocouvrir, donc baimage oyo bozomona eza DJ Dollar na Edino Image. Voilà. Les Parisiens les mieux cotés. Donc aza na biso awa, mwana la musika. Donc na Molokai, se na kati ya Molokai, bavrai villageois baza na biso awa. Ingeta. Mpona lelo tosilisi donc répétition, tokozwa susu programme na chef Iko. Nakanisi eza lobi na 17h, tozali awa. Bamasi to bazolanda biso en direct, boyebake tozochauffer, tobongisela bino baplan bino bolingaka quoi. Ah, donc Edino Image, ah, obendi, obwaki, obendi, obwaki, ozongisi, okangi bakati. Dola, mwa mituna, mwa mituna. Te. Dola, mwa mituna, artiste aza wana. Bon, sino mobi, bon, omoni ke te bainterview te na ndenge ya bien. Donc Ndenge ya ndule kaka. le 17 eza ndenge nini par rapport déjà bajour oyo bosali na barépétition? Toza nano biso tu awa, donc eza retrouvaille ya bana Molokai, eza hommage te, mais eza retrouvaille ya bana mai. Biso tu tosangani, bana Papa Wemba, les élèves du maître, bango tu baza awa. Donc Eza adresse plaisir à trop. Adresse ndenge ozo kobosana. Adresse eza ezali moko, awa quartier 11. Bresson, quartier Bresson 50, awa place tozo répété. Toza na kati ya Pantin. Alors vraiment ntina awa mpo bokoma kote oyo, il faut kozwa métro ligne 7 à partir ya Gare du Nord, kozwa ligne 7, non, oui, gare, non, Gare du Nord, okokozwa yango na RER E, je crois. Okiti na Pantin. Na makolo. Na Pantin, obimi, ozwi 170, oyo okita na deuxième arrêt. Deuxième arrêt, ozongi nsima, okoti na gauche na yo, parce que okoti na gauche ti okóma na taba, omona quartier Bresson. Ok, ba De toutes les façons, tobengana kaka quoi, tobenganaka, bozwa banumero, bokomona ke non, vous serez à destination quoi. Bongo ndenge bosali mwa bapréparation na mikolo oyo, bafano bazolanda, yoyebi ke yo oza kolo bandinga. Donc ntango yo ozali, j'ai changé mbala moko, olobi na yango nini mpo na date ya le 17 mai na ndule na biso tozokobongisa? Pesela bafane na yo. Le 17 mai, le 17 mai, le 17 mai ezali date oyo, c'est-à-dire rencontre ou encore donc renaissance mpe. Donc makambo eza ebele, c'est-à-dire biso omoni toza bamusicien, tokutani, donc vraiment, donc tolingi tobeta ndule, tobeta mpona bapublic na biso ezali awa, bo bayamba biso na Poto, parce que Poto eza ya Viva la Musika. Ndenge toya mpena, bato bavanda nde awa eza banani? Eza biso. Depuis papa atika biso awa bana etike, biso papa atika biso awa bana etike, yango wana toza kozela mokuya molongwa, mokuya mbula misato yango oyo mokuya molongwe. Yango tolingi tosangana sikoyo na nsima mokuya mwana, tosangana. Voilà, nalingi tosangana mpo toyebisa mpe na baninga oyo nyonso, tosukola, ocomprendre, tolia esika moko, tomela esika moko, tobina esika moko. Donc voilà, mosala mpe ya biso balobaka ke bon. La musique est un métier, c'est-à-dire que qui a dit que la musique n'est pas un métier? Adresse. Adresse eza moko, soki bozoko, voilà. Maxilien. Soki bozokoka kokoma te, bobengi Asdela Kulunga ou bien Lidio Mwempa ou bien mpe Jojo Mayinde, Remsekai, bobengi bato wana kaka renseignement. Même JC Katanga, le président na ba co-leader Olemba, bango tout opesi. Léon Mundele, tolingi komona bino na concert à Paris. Mapozo. Base eza Paris. Mapozo Kere otala yo. Kela Japana. Mapozo Kere, Mapozo Kere. Mapozo Kere, Mapozo Kere, le 17. Bana Japon, bino tuboya Léon. Léon, Léon Mundele, Claude Mundele, bino tubo. Laura Compressor, bana Japan. Daeske, Daeske. Daeske, Rio. Daeske Rio. Asaba. Ah, bien Nguma Lokito na New York, bozoyoka. Topesi bino bambote. Bakolo mingongo baye. Bakolo mingongo baye. Le 17, 11 rue Maxilien de Bana Rivière. Bana Kin. Bana Braza, bozala. Tous les villageois, tolingi tomona bino. Toko Venezuela. Tous les villageois. Toko Venezuela kuna na Kinidi. Kalamba Iteles. Le 17 Dino. Okomprendre bango nde bango telesi, biso ndelele. Bango telesi. Eyokani, eyokani.